mbote lisusu bandeko na ngai na bandeko oyangai nanosaki bino na yebisaki bino que nakoyamba gouverneur ya Sankuru pambate atangamaki na dossier sur ce même plateau ndebo et droit de réponse ça les maka pour na bao ba éviter c'est dans le même cadre même timing même chaîne de télévision on ne va pas faire un droit de réponse libanda ça on ne connaît rien quel que soit niveau na ya ki gouverneur abenga kibiso quel que soit niveau ya ki aza touché parce que c'est sa personnalité abenga kibiso kobenga biso abengi biso te ke nga gouverneur ya danger à Sankuru nga inde na sala kaboui nga professeur te abengi comme mutu à se sentir touché na likambo yo bayaki koloba c'est aussi son droit yango na pekisa mutu pekisa nga te ke okaji ko sala te non il ne faut pas to sala makambo moko kaka boy batanga ki na makambo ya diamant est-ce que gouverneur ayebi yango balobi makambo nationalité na ye est-ce que ayebi yango balobi ke babomisi mutu yena gouverneur Ngoïka Sange oyo ba collaborateur na ye ba opté pour na démarche ya pamba oyo kwa boutir pété est-ce que ça solo au lieu tolo bana balabala le gouverneur lui-même chez nous mbote monsieur le gouverneur mbote Eliezer monsieur le gouverneur oye na plateau na biso pour na ko répondre olanda ki émission place nini ba koseli o makambo. Merci. Nandengo pesingai droit de réponse. Nandengai kotinda mutute na nyana ya ngai moko. Olakisaki ngai, olakisaki photo na ngai. Sengeli batu oyo bayebi ngai te bayeba ngai. Esali ngai pasi mingi. Bato bayebi ngai. Nazali papa ya bana Sambo. Bazana bakoko Motoba baleki bazali belé na France na Belgique na Canada presque un peu partout kombo na ngai koti si mobulu na famille bandeko na ngai oyo bazali na kombo ya olongo basambwe sambuisi bango tata na biso abokola biso na koyeba valeur ya vie ya koyeba valeur vertu ya mosala yango avant toute chose pour nazali gouverneur ya Sankuru nazali mwana ya Congo na kobanda koyebisa bana ya Sankuru oyo bayebi ngai lelo yo 64 ans professeur d'université ezate ya Kobatama apesa cours na faculté polytechnique de Mons na Belgique na pesa cours na université à Kinshasa université à Lubumbashi na Gbadolite na Mbujimai na Burkina Faso na Tunisie na Algérie il y a des choses oyo na kosala na kosala te so il lelo na ye pe salinga yi pasi mingi lobi mwana na ngai ya mwasi bo agresser ye parce que papa na ye a yibi diamant a bomisi mutu kolo ya diamant yango makambo oyo na lingi na limbolela bana ya Sankuru na bandeko na ngai bata famille na ngai oyo baza ko porter kombo ya olungu leki na ngai Costa leki na ngai Fifi Florence Patrick Germaine bino nyonso tu na bana na ngai Rita Lise Josué boyebi que papa na bino ne peut jamais mais alors jamais au se rabaisser na niveau wana azomona net quand on dirait na koti na baegu ska bosoto likambo yango ya diamant eza ndenge nini to likambo ya maladie na uti kosolola na ndeko Eliezer naza na kanda moko te pa na ye eloko kaka naza kosenga na ye ayebani mingi ayeba ke mosala oyo aza kosala
c'est un couteau à double tranchant. Nous surtout à Botakabana, beaucoup de bango alexis bango mosala okende. Moi nanga akende mosala andiko betaye. Moi si nanga za maladie, akokende ko se faire soigner parce que information est liquide sans que azwa tango ya kotuna ya ko vérifier. Na ebingonga boni naza nangwa wate ya koloba mais na mokuse ya solo il y a une histoire, il y a diamant. Oyo biso tokota na kati biso lo je dis biso par travers moi sinangaye azai koya na vacances. Deko na biso moko comme na ye Victor Okoka aye ko senga ye asalisa tata wana azaki na moyen ya koteka diamant na ye na sur place c'était na talo bango bazai ko proposer ye soki 9000 soki 11000 akanisa ko kozwa plus a na kisasa nde ba yaki moi sinangaye a supporter ticket na ye kolongwa lusambo ti na kolia na kologer ye au point que tango bakomi na étape ya Mbujimai tata wana olomi alobi na ye que makambo po esalema na kisasa esengeli ndeko na ye na kombo ya Boniface Tohanga azala wana bakomi na kisasa valise ya mwasi na ngai bungi mais heureusement mwasi na ngai comme bato wana bazali ko devoir ya ye mbongo asimbaki muta asimbaki diamant wana tamabe bakomi na kisasa babimi bazeli valise ya mwasi na ngai mona te soki azalaki malhonnête akoki koloba ke batiaki diamant na kati ya valise ayebisi bato abite bobanga te diamant yango ya bimisi diamant alakisi bango bakuti comité d'accueil ezalaki wana zali comité ya batu oyo basalaka na gouverneur excellence Alphonse Ngoyi Kasanji akuti bango wapi na tarmac to libanda na libanda tango nazoloba na yo ke baluki valise ezomonana te babimi nde bakutani na bato bakozela bango ngai natindaki mwana na ngai na mutuka na biso bango bayaki na mutuka na bango de balobi tokota biso nyonso tu na mutuka moko tokende mwasi na ngai ne voulant pas lâcher sans que bapesa ye mbongo na ye oyo adépensaki ya logement ya bato wana na kolia na bango na kofuta même une partie babato oyo batikalaki ça parce que olomi ayi koloba te ke bayi koloba te ke ezali diamant na ye comme si asalaki ye moko azalaka toujours na groupe ya bato bato wana batindaki ye na garçon moko komo na ye John oyo na minute oyo nazolobaka azali azongi na koti na zamba na disolo alors bamemi bango wana ti bakomi epai ya na agence ya Ngokasi eyebani eza likambo ya kobomba te toyebeli bana Kongo nyonso tu que excellence Ngoyi Kasanji azali homme d'affaires et donc cela na bureau ya représentation na ye nde babandi kosolola. C'est à ce moment-là que Diamant et Bini va discuter comme basukisi na $10,000. Mutuana olomi alobi akozwa mbongo te sans que présence ya Boniface Tohanga ezala. Nde Boniface ayeko ya Boniface aki na Chikapa a commis na pourquoi le lendemain ayeko kende pa ya Alphonse Ngoyi Kasanji donc na maison Ngokasi. Mais dans l'entretemps, comme ces gens-là n'avaient même pas de moyens, mon épouse a joué qui bango à quelque bango hôtel kolia na bango na pourquoi ti na tongo ti wana ngai na mona kala komona na bango te na miso ni komona diamant te parce que tikala ki na comptoir ni tango bazo sala opération eloko moko ya wana ezali te mutu ayaki na garçon wana olomi na bato na ye yali Victor Okoka tout na ye regret nanga mingi ezali que yo ozokende ozotambolaka mingi ngai mpe na bandaka na kisasa te na yaki nde koya mpona ya kopesa civilité na mokonzi na biso ya sika
oyo batie vice-premier ministre de l'Intérieur. Mova Sakani. Exactement. Ndena yaki. Mais il n'est pas exclu que ngana zonga ta samedi oyo na zonga na Sankuru. Yozo bimaka. J'aurais voulu que ça la penza plateau bato na nyoso tout bavandi. Parce que tango baye ko kende le lendemain. Ça se passe au mois de décembre 2016. Tango baye ko kende pa ya na une agence Ngokas. À part moi si nangai na moi nangai waza ko conduire moi si nangai. Il y avait donc Olomi na mutu o abutaki na Lusambo plus Boniface et 3 autres commissionnaires. Donc c'était à peu près 8 personnes. Mais malheureusement, il y a aussi l'émission de Koeliezer. Aujourd'hui, ata mutu azalaki te sika bazoteka. Obaste obateka ki diamant. Maman azalaki, maman oyo na yambaki awa alobi azalaki parce que batuana yom tozo tanga bango. Monsieur le gouverneur, il faut signaler que cette émission l'a pris 3 semaines pour causer la vérification information avant d'être diffusée. Tu as un collègue na yongo kasanji, ba ya awa na bureau, ba tobenga bango ke voilà nous avons besoin. Il y a deuxième son de cloche na bino. Yango ane bimi ke tozaji ko kende ko luka bambongo. Yango pe to ligara lisusu ko vérifier l'information te prochainement na bité so ito ko sala. Non non, esengeli ko vérifiaka un certain nombre d'informations parce que l'okuta est l'outil. Ce Congolais est capable, azomone lamba ya mwindu alobino keza pembe. Puis à la maman wana c'est vrai après information Azali Yaya ya Olomi. Elle n'a jamais été ce qu'on me mis le lolobimbo. Même la kisanga esika ba koteka diamant bien ba kotaki la kisanga esika ba betaki ya na yo donc à cause de la perdu les ali mutu oyo bazali na intention ya mabe. Monsieur le gouverneur, yo dois reconnaître que dans ma campagne hein bon certainement que yo comme on a yo batanga tiango muke mais quand même vous avez ba place moko bosala ba opération bino ba gouverneur kuna mulili nzamba ndako zo yeba na te kenda ko ya mokonzi koyeba te ondire yanga donc ezanda ko ya ba faire ya ba parce que na bango ya ba ku ndako mpenza mutafana kate tobimi wana ndako wana na kokoyeba me nazo yeba mpenza liso ko zama mpenza na ma campagne kuna ceux qui bossent là ensemble était peut-être ba éviter que pas collègue na yongo ka change. J'aimerais quand même ko banayo bato ba yebingai hein bayebi ndenge nini ngai nazalaki na opinion na ngai avant la koyeba gouverneur Alphonse Kassanji. Mais honnêtement il faut qu'on arrête. Omoni ba société ko la ba de berse mamso ba sala diamant ba juif ba nini ba bandaka ba banda soki muke na Sankuru, na Lomami, na Kasai oriental, batunion surtout même attends moi na muke au traité négociant au traité kananani bangonyo surtout ba traité kana Alphonse Kassanji. C'est un homme d'affaires qui est en train de réussir, qui a réussi s'il faut le dire. Hein? Alors pour lingi ko diaboliser mutu hein? Dans le niveau où il y a comme si papa n'a toujours avoué, moi je suis allé Nathalie Stade où il Salaka na Mbujimai, Nathalie Makambo où il y a maintenir na Mbujimai. Je me dis que nous devons arrêter. Faut tout tika babilo kwa pamba biso ba congolais to linganité to mitema mabe bolingi to lingité que moninga bonga. Moninga asala moi nini. Donc il faut te préciser que Stade Ezambongo et Outaki na présidence parce que yemoko alobaka que le président de la République a payé ça 1 million pour na kotonga stade. Bon, wana donc Ezambongo. Oyebi valeur ya stade wana sikoyo. Ouais. Hein, c'est vrai que Mokonzamboka a payé ça qui coup d'envoi mais la suite hein donc
Non, non. Ngai nandimité. Nandimité que Nandenge Oyonga na Yebeli Alphonse Ngoï Kassanji depuis que je suis gouverneur. Nandimité qu'il est capable de lever sa main ou son doigt à Betamout. Ça, je suis prêt à mettre. Pour ça, la propagande a été. Yo Oyebi, émission Mon Côté en Makambileka na Lodja. Vous avez se rappelé Makamwana en 2014. Hein? N'assistant à Oyebi position na GB. Oyebi position na ngai na Ngoï Kassanji, Alphonse Ngoï Kassanji, excellence. Oyebi position na ngai. Na kugoloba ke tant mususu muto affronta ye na en public beaucoup na ngai azalité. Atango wana mais nazoloba na yo que je ne crois pas, à ce moment-là, je ne connaissais pas l'homme. Il y a des membrements. Il collaborer en tant que voisin, en tant que l'expérience. Comme gouverneur, je suis vraiment sûr et certain que Monsieur donc il n'y a pas parce que selon Mutumbo peut-être que qui était là beta kingaboy lodi yemo kwa lobby lodi limite na ndo amomo chaka comme na di ko fodi heka kako na kama mo tedi mi hando keye mam dimi onyango la mena ntinyo ikami kambele nambote wada ki gouverneur na mena da gouverneur ke mi kambele ngonika ki mi ke ko valeri kamukuna dimila kaya bentundu ka sesan kuruche bakambi ja kumutuka leshi de sama aso kanga beka yonja ka yandi kanki unyone kitibi huche bwa usutavati ndika ke menchwande kakachwande aso ko wada ki gouverneur ngo kasan di gouverneur olungu memala ko nebite gouverneur ngo kasanza hatino chikande toto kukunge untula tandina ngi sonje diama ndambu kuma aso kinu ndungu katikati ukuyo teketande ndika yukusonje diama na video wana tochaki na kitetela en plus balobi ngoika sanja loba na ye que est-ce qu'on yebi que diama izaka ya l'état c'est l'introduction yami balé ye kobimake Lambert Mende na éviter monsieur le ministre de la communication média ye kokota na makambo ya diama ndeni Lambert Mende na Joseph Kabila nde bazui diama balobi nous faisons mabeli à l'état au lieu de 200 000 c'est 20 000. Non, arrêtez un peu de quoi dire. Omoni yo za komimona muke ndengo zali wana. Za komimona muke mais na tango zo kama kama nengwana tango mususu lo bana mutu wana ke non c'est tellement terre à terre. 200 000 c'est quoi pour la ministre Mende Lambert Mende Malanga. 200 000 c'est quoi même 2 millions pour la chef de l'État. Il faut arrêter, pardon vraiment, pardon. Dans les bisous que Batou Oyo Bazala Kiwana, Bazali à peu près 7 personnes. Bazali, c'est dommage que Yozo Kende, Ngana Bandakawate, il n'y a jamais. Donc, valeur Yelo Kouana, ça ne vaut même pas 11 000 $. C'est pas 35 carats. Mais Liban est cause de la mounée Ndengenini, il faut la pureté na yango. Ndeko na ngai papa leki na ngai kombo na ye Olomi Lodi azali Krezer atimboli diamant na ye na Lusambo na groupement ya Benakoi azui diamant nzambe asungi azui diamant na ye ya 35 carats estimation ya 35 carats eza au-delà mais estimation ezalaki 35 carats abimi na chef de groupement accueilli ko présenter diamant wana chef de groupement alobité diamant oyo eleki munene esengeli to kende na bakonzi ya mine na territoire bazui moto baye na territoire ya Lusambo esika yango ndeza chef lié ya province bakomi ma présenter et pas ya bakonzi ya mine diamant bakonzi ya mine nyonso bato nyonso bakamwe parce que balobi eloko ya liboso to moni na sankuru oyo eleki munene nyonso diamant yango oyo Limanga wana bien quand bien même je n'ai pas vu ça mais Nazan a 2 personnes de confiance
ezala mwasi na ngai ezala leki na ngai wana Victor Okoka qui ont vu ça bato oyo bayaka na yango baye kosala expertise à liboso bautaka Mbujimai balobi eloko oyo boye ne peut pas valoir 9000 pour zobenga diamant okaka diamant na kombo mais na kati wana ta mususu eza na ba impurité eza na ba gaz na kati kokozana na ba fissure donc eza ko diminuer valeur ya comme na diamant ta mususu il y a 10 carats et quand le diamant il y a 35 ou bien 40 carats parce que oyo moko ya li pur mususu ezali na ba défaut na kati. Mais pour nani ozotanga vice na yote oyo azaki kosala intérim parce que ye mutu amona diamant ye mutu abimisa abengisa lodi na zamba aya komona diamant nde wana yo bengi. Allô, monsieur le gouverneur, moi, si je suis là, je suis l'intérim. J'envoie ma femme prendre les messieurs tout à Kinshasa. C'est ça l'ordre. Et puis, je suis dans le bureau que ça l'escale na Mbujimai. Bango balobi, balongwa Sankuru, bakomi Lodja. Lodja bakiti directement na Njili. Dès qu'on a bakuti ngoika change na piste, azui diamant, atie na veste. Mutu moko azalaki na ye atindi ye epai ya intérimaire ya gouverneur. Kwa kende koyebisa ye ke ngai nazali na kimite nazakaka nazamba wa me diamant na yaki nango ba police bazoluka nga yango na kimaki na mwa muke na zamba yango oyo intérimaire ya gouverneur atindi mutu wana alobi kende ko benga ye aya awa na ndako nanga ye pe aye na 6h juste ba koti na ndako ya intérimaire ya gouverneur. Intérimaire ya gouverneur atuni diamant ngo wapi yango alakisi alobi eleki munene eloko boye. Bon, fanda wana toluka bango bato ya mine basa ila omikanda po kele koteka oya ozongisa pourcentage. Subitement kaka wana baluba moko bazalaki wana bazosomba diamant bayepa na ye balobi totala. Batali baluba wana ba proposer $200,000. Alobi te. Le temps bazo solola na baluba wana bazo pesa $200,000. Moi si ya gouverneur Olongo Berton aye na ba jeep mi balé mbango bakomi wana balobi instruction ya gouverneur Olongo na Kinshasa alobi diamant wana oye monani oye nano monana na Sankuru te ya monani et ya awa na Kinshasa. Mais c'est faux parce que c'était un samedi hein bayaka na CAA balongwe vendredi balongwe Lusambo vendredi bakomi samedi na Tongo na Lodja. Bazui avion CAA Fokker 50 bakiti nango na Mbujimai. Nde baye kozwa Boeing avion monene à partir ya Mbujimai tia watuna batu amini batu ya Sankuru bayebi horaire wana na décembre 2016. OK? Donc Dali kokot sa makambe belé à bateau bengi. Donc il n'y avait même pas un ordre ya koloba bokanga mutu boye boya na ye ou bien non de leur propre gré. Baye na zolo banayo ba komi na Lodja. Le monsieur a demandé de l'argent. Mon épouse patika na bananaye famille na ye bazakuna pour ba kokakolia en attendant kaya koteke loko na ye. Aye awa. Ngoyi Kassanji Alphonse Ngoyi Kassanji excusez que na tanga komunaye comme si naza komunaye pour la mwana muke azala ki kunate. Il y a beaucoup de gens qui vont avec Badiamant, Bagenote Kaka, tout ça. Hein? Donc mutuana azimbongo na ye. Hein? Asombinda konalo, asombi lopango na Lodja. Hein? Bananaye les orphelins qu'il a laissés. Bazako vananda kuwana. Asombi qui maboko pamba. Non, mais babeta yekutu na aéroport. Na aéroport wapi? Ouais. Na Lodja. Aïe mon Dieu. Babeta penza mutu na Lodja na aéroport, hein? Et que batu na Lodja baye batenga na wuti wapi? Kana wuti Lodja. Hein? Donc asombi lo pango na mbongo bapesa kiye. Asilisi makambo ya libala ya mwasi na ye. Parce que abalaka mwasi te, mwasi akufi, hein? Il fallait appeler à couper Sambongo pour reconnaître bana wana ke bana na ye ainsi de suite. Apesi $150 tabami balé. Asombi motopompe kuna ko benda mai na ba puya ya nini. Asombi ba équipement ya plongeur.
ezali eza na nini ezomonana hein. Donc yango na yebisa que eza na bato susu elamba ezali mwindo akoloba ndenge eza pembe. Monsieur le gouverneur, pour nini ceux qui diamant ezaki à valeur te lodi alala na zamba likolo ya diamant na ye avant que vice-gouverneur qui faisait votre intérim abengaye nandimi te que wana eza makambo ya lokuta hein. Nga nazoloba ndenge eza makambo ya lokuta ntango balobi na yo que vice-gouverneur non, je ne crois pas. Le vice-gouverneur si c'est lui qui faisait l'intérim à ce moment-là. Il faut qu'on a vérifié. Je ne sais pas si dans le moment où on a kuna, hein? Mais je vous dis que tango yoko yoka, tango ba diamant wana comme ba diamant ne dimaka. Oh ba kangi diamant moko ya dikara. Hein? Ba tunyo surtout ba négociant, ba trafiquant, ba tunyo surtout mis au kakawana 35 carats même 50. Mais dans nous ba koyebi kutu ata omoni angote, mais le fait qu'il y a 35 carats, les gens commencent à spéculer. Mais Izana Moulouba, Moko à partir à Kuna a proposé qu'il y ait déjà 150 000 $. C'est archi faux, Papa Nangaï. Les alliés archi faux, hein? Les alliés archi faux parce que, et si Kaya y a qui kobatama, hein? Ce qui kobatama, comme Bimesana Loba, hein? Et pas il y a Victor Okoka, hein? Victor Okoka sera ici peut-être le samedi. Ce qui est à la à Koye Bisayo que Ndekonaye ya Watambolo. Ba bengi bato yo bayaki oyo apesa kitalo ya koleka ezaki 11 000. 11 000. Oyebi ndepeleze. Ngai bafuna baloba wa boye na député Mokutu ya Lubef. Oh non, diamant boye, dans le gouvernement, la vie diamant, il y a combien de carats boye? Tango ba aussi l'expertise. Tango ba l'expertise, il y a l'eau qu'on a au diamant. C'était un quartz. Valeur n'angoye pas coûte même à 500 francs congolais. Donc ma cambo ya diamant ezali monde moko ni surtout que ba kotisa ba bozo ba ya kindo kinakati hein. Oui. Donc elo ko nalina kende nango parce que na komati na suka nanu makambo ya malade na ye. Il était malade. Hein? En tout cas, Olomi paix en son âme. Mais il a écrit, monsieur, pas seulement qu'il a parlé en vidéo, il a écrit en quitté là. Vous êtes en possession du document, ce que vous avez en côté. Malheureusement, Basambaka na muto ya kufate, hein? Il faut juger le fait. Qui a été, c'est que diamant. Qui a été avec lui bandana. Il y a encore ce jeune homme là, John Azana Di Solo. Je souhaiterais vraiment qu'on sache l'émission Garçon Anaya. Hein? Batou bazala qui peut diamant wana okazate que John Aya mususo bazo tanga mingi oyo ya limité 7e mairie comme on a nani son beau frère Boniface wana oui. Boniface Nazana numéro de téléphone avant qu'on passe yo tout ça hein. Mais Olomi était déjà malade partant de l'Osamba. Agola ta pas tout bon, après Kobeta non, on l'a jamais tapé. Il faut arrêter ça. Il ne connaissait. Dans un moment, on a une grande personne, hein. Il ne faut pas ceux qui ont monique et le komoko ya mabe, salami ou bien batubali ko induire en erreur, hein. Parce que koloba nangai, koloba kengai na bomi mutu. Na musi mutu bien na petit mutu. Hein? Vous allez imputation dommageable, bien go. Mais ton dimango po bato ika sanji bayaki na bureau awa. Tout le monde na bango bakimi bageko luka makap. Non. Wana ils allaient peut-être répondre à bango, hein, vont peut-être répondre à Nyenge Baibi pourquoi est-ce qu'ils ont fait ça, hein, mais ils ont trouvé peut-être que c'était terre à terre, hein, basomba ka diamant awa bateka kango. Il fallait baïeba. De quoi s'agit-il? Parce que c'est une affaire Oyo. Il y a un monsieur là, soi-disant grand frère Naye, ce qui petit frère Naye, Azana Poto, a commis Mikanda na internet, a commis Nanini. Mais c'est un garçon que je connais, un garçon de mon âge, de ma génération.
Mais avec beaucoup... Oui, Mikanda. Oui, comment Mikanda, dès qu'on a eu mon quoi, Mikanda, j'ai pas voulu répondre parce que... Oui, bien. Oui, bien, très bien. On m'a dit Congo. Mais comment Ayebingaï, nous avons grandi ensemble. Nayebi famille Nabango, la famille Nangaï, Toyebani. Ngaï Nazali escroté na moyibité. Ngaï na mutumoko mutalogique. Monsieur le gouverneur, aux hommes logiques, tu as besoin d'accuser yo. C'est là que c'est aux hommes parce que tous les gens aux hommes logiques, aux hommes orgueil, ndenge moko na Lambert Mende, vous êtes tellement désorgueillés. Babenga kiyo na association na bino babenyango okuchu anamongo. Babengi yo batsambi si dossier parce que nazana PV. Il y a dossier one. Basambi si balobi yakato si lisa problème na ndenga kimia. Obingai nga professeur ya Liban ngai nani akosakana nanga na loja kun. Oboyi donc problème est mutual logique te aux mutual orgueil en même temps parce que ceux qui ont d'accord répondre même dans l'association benelikamwe comme boité on a tindela ki bango mutu oyo azaki cité ngai na tango yo tangi soko za na rapport wana te hein mais ka ko tanga rapport banda na première lettre tina point final ce qui okomona eloko moko oyo talingai olingi koloba likambo na gouverneur na yo il faut banda ko tiango na internet il faut contacter nga par internet yo komelinga le boza président ya Bakuchana Mongo okoya na mukanda ko pesa ngo na otiki yango na bureau boye polele surtout makambo ya ndengona nga naza na Lusambo awa na Kisasa na yaka na mission hein donc na futa penza ticket hein na senga nzela pa bakonzeke nazoya nini pona ko répondre na makambo oyo eyebani très bien hein donc takaka tango bango moko baza kolobaka même ata tango lomi aza kolobaka na kitetala obie mukanda wana yo moni penza vraiment de connaître tu es un intellectuel au moni penza que gouverneur à Sankuru hein azali eloko ko koloba soki baloba que non extorsion kenga na pesi ordre na bibo kanga boboto la ye hein moi si nanga ya zoa ça c'est autre chose à la base nazolo banayo que makambo le soki ko koma niveau boye motema malamu ya moi si nanga ye motema malamu OK asalisi mutu mais mutu wana Nzambe alikolo kaka to ebi esika zali. OK? Si c'est vrai que celui qui a fait ça. Hein? Nzambe kama mtawasambisa biso. Orgueil. Nga yo bengi ngai, hein donc tant que solo na tongo. Hein? Nga na benga ki lobi. Tant que solo na tongo. Lobi 10h. Na combien qu'il y en a heure? 10h moins. 10h moins. Ça c'est belge, le cola aux belge hein. Ah bon, mais non, attends, parce que Zananu, oui, respect de l'heure, oui. Zananu, parce que les gens, bah tu vas au Loba comme à Loba. Passeport n'angaï congolais yango, hein? Dans l'accès au Lokomoko de Keliezer, hein? Je souhaite vraiment qu'aux Yango la Kisabatu, parce que ce n'est pas parce que, enfin Baloba yango bemingi, était nyanzete na nini. Na mai jamais na la Belgique ni oyo eza hein benani yo s'il vous plaît oui ozomona ouais. Bon visa Schengen hein ouais. Omoni awa Belgique entrée na Belgique hein na sortie zali awa hein j'ai au moins 2 ou 3 4 visas ya nini espace Schengen yango OK et donc ba belge ba pesa ngai donc congolais azana na Chine hein azoya na Congo hein akende na ambassade ya Congo pas de visa non donc parfois c'est du n'importe quoi yango nazolo baka na yo nabi de Keliezer omoni yo nengo zali wana okomi na niveau moko ya mwa likolo za ba quelques journalistes oyo otuni na Congo même na Lusambo kuna na mamboka mike ne Keliezer bato bayebi mais kolingate ko kita ba sopa yo na babiloko ezanga tina kolingate parce que hein s'opposer na possibilité
ya kozwa information oyo linki mutayalo abetelo lisolo hein oyo koloba te alita mususu bakangi mutu na mwasi na ndako moi baki ba séparé mais nationalité hein hein ouais. Bon alors aujourd'hui mango zelana no place wana parce que eza komi kitate ezande ko mata parce que population ça peine à poser information mais moi si na yango na 2 jours batu basala kika 2 jours na Kinshasa ndakende ko kata bango $6,000 wana hôtel Fleuve Congo tel bon ata Fleuve Congo tel ango batu mi bale 6,000 dans 2 jours na yebisio que bango moko zeko olanda ki bango malamu te ezanga tem tunazoloba ou bien ko kanisa te que parce que avantage na biso zanini okovanda te obandi ko imaginer kaka eloko ya mutu mbo na salire ngo ekasanji ndenge nini pona nini na koma gouverneur to na koma diamantaire na zakuna te na salire professeur olongo ndenge nini na koma professeur to na koma gouverneur a Sankour na zakuna te mais olanda ki bango te balobi 2 jours maman kati 6,000 bon mais siko na tu na yo nano hein diamant bateka ki yango bateki te diamant balobi bateka te baboto la epango ekasa bon bongo sikoyo 6,000 wana mama kati yango na montagne yo ke explication na bango siko balobi tango ekasa njabimi azonja alobi na bango eske oyebi eza biloko ya l'état tout et tout omoni ndenge ya bagarde civile ndenge tozalaki ozana biloko ya suspect wana lar soki ozana na lar na yo ozana biloko ya suspect nde balobi mo eza 20,000 ali mama akati 6,000 etikali 14,000 bazwi 1,000 bapesi olungu bazwi 13 bapesi Boniface semeki na ye wana balobi mbongo na yo bazwi nana azwi 13 ou bien 1,000 wana nana azwi yango $1,000 nde bapesi olobi mwasi nanga azwi 6,000 ouais ouais etikali 14 ouais bon et la répartition c'est comment balobi les 14,000 ekena maboko ya Boniface semeki na ye kuna nde babimisi 1,000 alingi aloba yo koloba nini oyebinga oyebitekeza biloko ya Kabila mbata voilà non mais olanda ki parti wana te non eloko nazo tuna yo parce que il faut quand même ça là donc moi critique hein donc sikoyo mutu wana asala ki ndenge wana ezali Alphonse Ngoyi Kasanji to mwasi na ngai oyo mutabetaki kusambata wana bambata eza mwasi na yo abetaki te balobaki te ke mwasi na yo balobi ke Ngoyi Kasanji balobi même pas que gouverneur olongo abeti balobi Ngoyi Kasanji mutu abetaki ma yaya na ya lobi azaki libanda zo gang bobo mayebo ko bomana ngai non c'est archi faux hein mbongo oyo bapesaki ezali $12,000 mutwana azwaki yango ye olomi apesi na mutu awutaki na ye Lusambo soki John apesi ye $1,500 ozola na ngai apesi ye $1,500 asombi lopango na loja hein le pango ezali na ba date oyo esombamaki ezali hein c'est dommage que na okuta makambo yo wana kisasa hein soki na zongi na kotindelo abitala moni le pango na kozwa na cameraman moni le pango ya olomi asombaki omoni bana na ye omoni ba biloko ya asombaki na mbongo ya zwaki pa yango Kasanji alors à partir un moment on a de comprendre hein machination omoni donc biloko mususu wana bazolo baka papa hein ezali biloko zangatina ezali ya lokuta kokroyaka na ba rumeur te hein ba rumeur mususu ezalaka donc même moi si wana j'aurais bien voulu na mona ye na yeba tout na ye na bi yo kendeki na lopango ya Kasanji est-ce que moi maman wana azalaki aba kendeki kuna ayebi kuna ayebi te c'est mon tokoselaka bato makambo te maman yo zalaki tangu le gouverneur Ngoyi Kasanji ya Kasai Oriental ozalaki tango azalaki na ndeko Lodi oyo akufi nazalaki oui tango abetaki ozalaki nazalaki ya solo ngai nazalaki lere baye na ye na avion baleki ni mbala moko na zamba ya makampani na ndako na ye soko otali ndako yango okondima te ke mokonzi afanda kawa ayebi te c'est non ayebi te donc il faut pas mêler ba autorité surtout na makambo oyo etali vie ya bato eza na kati hein mutu wana akufi babiloko lokola bambaso bando bima ye makolo kovimba tango ya latiki ata sapatu te na avion hein
moi si nangai soki balobi no kazwa ki mbongo boye ce n'est pas vrai. Moi si nangai ki na pouvoir mon côté asenga ki moi mbongo na ye tango balungo loja balungo lusambu ti loja na katikati na loja et elle les a pris en charge a fouteli bango ba avion batumi balé ba yetiawa a logé bango pendant à peu près 2 jours. Hein, le premier jour, na jour oyo, ok, mais n'a pas pris $6,000 comme on vous le dit là. Ce sont de rencontres. Hein, bon, nani batouana okotuna bango, hein, comme intervenant, hein, peut-être moi 200, bien 300, bien choses comme ça. Mais vraie valeur, il y a qui a 10 000, c'est 6 000. Pourquoi, comment? Donc, ce qui a joué Kimbongo, bango moko ne bapesa ki ezate ke yazwa aloba non ba bopesa ngai mbongo, hein, donc bokatela ngai kaka boye ndingo zoloba wana ya nini. Non, ça s'est pas passé comme ça. Alors donc ce qu'il faut retenir, 1, ils ont vendu les diamants. 2, monsieur Lomi est mort d'une mort quasi naturelle parce que ba fiche ya hôpital Iseka Kendaki, hein, ezako releva ki malade soki mibale soki misato na kotindela yo so na commune fa na commune na loja na kotindela na WhatsApp, hein, ba fiche donc oyo ba soignaki IST. Il avait une maladie sexuellement transmissible, il avait banini insuffisance rénale, je crois, quelque chose de ce genre, hein, na ba filaire banini bambumambumezo bima na nzoto, hein, ezaki avant il y a même banini bambasso, hein. Donc c'est une histoire assez compliquée, complexe, hein. Donc on n'a jamais tapé le monsieur, hein. On n'a jamais, et pour quelle raison? Mais vous allez quitter. Non, mais parce que je me suis renseigné. Même maman on a lobby que. Non, je me suis renseigné. Batu oyo bazala ki na kati bakoma na bango yebani, hein, ce sont des gens oyo na komemela bango. Une fois à une émission, autouna, il y avait au moins 4 trafiquants. Il y a batete là oyo bazala ki na kati oyo ba accompagner ki monsieur Boniface. D'accord. Toza na suka monsieur le gouverneur, ceux qui ont likambo oyo lobité na mituna na biso message ko kopesa na bandeko. Oba ko landa yo na Kinshasa balanda ki émission à liboso. Bao bazolanda yo na diaspora, bao bazolanda yo na province na yo parce que na katako kombe pe bakomelaka biso ki bazolanda biso. Bao bazolanda pas seulement kuna bao bazolanda yo pe na Ariwara, oyebi Ariwara. On a évité. OK. Voilà, message. Lokuta et y a qu'un ascenseur. Vérité et y a un escalier et commis. La lingi batunion surtout batala qui émission à liboso baye baité mingi oyo lobama qui la fois passée zaki lokuta. La seule chose il y a solo et que il y avait un diamant oyo qui n'a pas défaut plus ou moins 35 carats qui a été vendu bonnement et tout oyo abimisaki comme kona rozwa kimbongo nango bonnement. Ya mi balé on a koloba na makambo oyo na yoki basangisi makambo ya liwa tata wana zaki na maladi na ye liboso avant azwa diamant tina ndenge aye kokufa. Donc il n'y a aucun lien entre makambo ya diamant na makambo ya liwana et likambo ya liwana ye. Mais na ko comprendre que effectivement ils en a batu mususu soki alinga kufa ako ne ya batu mususu azwi sida olia yeba que non azwi malade ezali maladie akoluka panzango na quartier to kufa ebele bientôt gagner ebele ezali mabe. Il y a souka où on a mis koloba. Yango, ezali peut-être moi conseil on a repéré ça et pas na yon de ko Eliezer pour na ko yebaka que batu yo zo tangine kana makambo yo gouverneur ya Sankuru, gouverneur ya Kasai oriental. Tozali kaka
bato lokola bino mais toza ko représenter ka entité et na tango yo bimisi gouverneur ya Sankuru comme Moyibi na tango yo bimisi gouverneur ya Sankuru comme assassin sans qu'on vérifie au bimisi gouverneur ya Kasai oriental comme Moyibi comme assassin sans qu'on vérifie excusez-moi sans qu'on vérifie est-ce que yebi mabe oyo au saleli population à Sankuru oyebi mabe oyo saleli population ya Kasai oriental donc kozwa kamaka mususu à la légèreté sikoyo moto asali mabe eza ngai to eza bato mpo nalingaki yo mpe opesa identité ya bato wana bayaki ezaka bato bavandi na mopepe bainvente eloko baye batangi bino ou bien ndeko Eliezer moto ake alokoti yo ozali journaliste je crois que il faut yeba kosala investigation na yo moko nasalaki yango oui mosalaki yango nyonso tout te parce que c'est la première fois hein ngai par exemple il a fallu que na benga nazwa mutu na yo côté na yo nde na yo na ekozwa yo na tongo oyebsinga na 10 heures na bomi makambo na ngai nyonso tout parce que esali ngai passe ngai babokola ngai na ba valeur ya mosala c'est ce que j'ai inculqué à mes enfants botika bana na ngai botika famille na ngai tata na biso azalaki un juriste sala wana matete juge président toza ko banga l'état mingi toza ko banga ko salela mutu mabe tozali ba chrétien jamais une chose pareille ko salela na lingi te bo melemba kombo ya ba tu oyo kokani na biso na makambo ya mike ote pona ngai na considérer que mutu azana valeur ya mutu eliki mutu ya na biloko nyonso tout vie ya mutu kosalela mutu mabe gratuitement je ne peux pas le faire. Merci beaucoup monsieur le gouverneur. Merci aussi Bandeko Balandi ezalaki bongo gouverneur Olungu. Gouverneur ya Sankuru, il est professeur d'université. Il a été cité. Le droit de réponse s'est fait comme ça. Pour un droit de réponse, on ne vient pas se représenter. C'est l'amateurisme kozanga koyeba makambouane. Côté à gouverneur Olungu, il a raison parce que nazwaki contact na yete, numéro nazwaki ezaki kolekate, alobi ezaya yete, oh bapesa jingai. Il a raison. Mais sinon, je dois vous informer que j'ai gelé l'élément pendant 3 semaines. Batongo ika sanji tout. Bazalaki au courant. Et le mal, il y a la vérification dans Moussala où nous en avons aussi l'expérience. Et j'attends que vous vérifiez, vous avez mon locola, vous avez un chantage pour nous avoir un bon. Bon, combien va vous faire ça? Mais le copain à Koloba, ça c'est vraiment important. Il y a qu'à remettre à l'ordre, bandeko bako travailler na ba gouverneur, na ba konzi. Ceux qui bozana ba konzi, il faut voir pourquoi vous êtes là. Kokoti c'est la bango ba conflit ya yo tanga mukolo mais gouverneur na yo tangi kokoti. Yo yebani ya na famille pauvre mais gouverneur wa nozolanda uti pe na famille pauvre lokola ya biso. Donc botika débat wana. Mais loko na Koloba, on n'a pas mission ya kosala be mission pour na kosalir qui que ce soit. Yango na lobaki na prof na biro nanga. Yango pe na zoloba awa. Et le professeur, quand j'ai appris qu'il a appelé, j'ai compris que on a vraiment 5 responsables. A soani singate kandenga lobiwan. A une agitation teke yo ayena ngote. Et ici où nous sommes, des places to yamba kitozana mo ina gouverneur. Awa to yamba ba ezape gouverneur à liboso to yambite. Kaka wa libana ne to sala ka bénédiction. Mais ce qu'on veut, ezande que eza musala, on n'a pas mission, monsieur le gouverneur. Ochango na mutu na yo place nyonso kozala que monsieur Tambo alala ka jamais que na sala nani mabena ko sela nani makam na ko sakate na za juste été mais na ko sakate. Mais il y a eu quelque chose du côté du gouverneur Olungu, je comprends. Il n'y a pas eu de vérification pesinga ba canon na okati ko zwango na zaki na ngote bolandi version na mais du côté ya gouverneur Ngoika Sanji je persiste je signe que ça prêt échange j'ai compris que bato bazo sala échappatoire ba ebi quelque chose ba kimi de toye ko diffuser les mots makamba mbongo ezala kité les émissions que nous diffusons ba foutela ba pesa ka mbongo pour que to foute pas ba diffuseur
Il n'y a rien. J'ai déjà perçu l'argent pour payer cette émission. Mais il faut être un bon collaborateur. Il y a chef ceux qui ont lié au chef peut aller là flatteur alors que biso batambo. Na éviter ceux qui n'avaient pas na cause la attaché de presse. Na éviter. Ceux qui mutu oyebi que ngai olungu. L'un de mes proches asala yo mabe surtout na dossier Oyo boya ikotala ndeko Eliezer. Tozali quand même na état de droit. Tozali na état de droit. Bofunda biso, bofunda mwana na ngai, mwasi na ngai, bofunda ngai. Bana na bazaki cité. Kandenge olobi na ngai. Bakomi ba victime. Bafunda tokenda kosamba parce que yangonde sikoyo, hein? Ngai na koloba ki ali dénonciation mensongère pe na kosenga pona ngai o nyonso tout bo bebiseli lokumu na ngai na kosenga dommage parce que zali implication dommageable. Merci monsieur le gouverneur, merci aussi Bandeko Balandi ezalaki masolo wana topesa ka tozaka place à justice te moi encore à la police mais qui mwana mukolo lupangu bakolongolaka yango te. Merci botika la brancher.